Bolandaka Lingala News Magazine oyo epesaka information ya solo solo. Koya ya leader oyo babengi Watanabe epai ya ba fan club na ye bazalaki na esengo mingi mpenza na komona leader na bango Watanabe Heritier Goga oyo vraiment aye mpo na ba tournant oyo azosala ndenge akobeta na Stade des Martyrs ndenge akokweyisa yango le 25 decembre yango wana vraiment awa na province ya Lubumbashi precisement na Likasi ye moko servant monteur Mao Ludia asimbi likasi kaka ndenge balobaka trouve une femme trouve le bonheur mama Dorine Kaseka Mao Ludia mutu akomisa dollar franc congolais na kokonte vraiment abengisaki bato nyonso le 25 décembre ekezala nde suka mpe yango wana na kotalisa servant monteur oyo akangi likasi mobimba Mao Ludia alobi boye mpe apeseli vraiment mwana nyonso azanga te na concert oyo boyoka ye na micro ya Lingala News. Bana kini bana monde entier ebele basala bana Lubumbashi eza biso bafani ya Héritier Watanabe en direct ya Likasi na Okatanga tosoutenir à 100% Héritier Watanabe take bafani ya Maison Mère pour la concert le 25 décembre. Rendez-vous à ne pas manquer, tous les Congolais, tous les étrangers bozala na kati ya Martyr, bokoyoka ya pas de monotonie, koyemba na ndenge ya bien. Wata a moto tosoutenir banda Maison Mère, banzembo ya kanda tremble esalinga na motema, ebebisi basentiments nyonso balove tosala nga na yo. Dadi olobaki na ngai oke, kasi napesaki yo nzela te. Papa na mama naye boyebisanga soki nazali fuya wa banzembo lokwa banzembo wana. Héritier apesa mélodie ya kitoko na kati ya musique. Martyr kotonda, bozanga te. 2500 fois congolais ya pamba okoti otali concert, billet eza ofele te. Toboyi makambo ofele, mutu mpe akokufa te. Boye ebele, boye ebele. Pati bantule olandanga en direct akini bana Okatanga. Donc na mingi ya koloba te. Rigen Mafuta en direct ya Likasi, Poro Donald Kwenge na Likasi, ebele ya bambote. Donc boye ebele, boye ebele, boya kotala événement Héritier Watanabe fin oyo avandisa rumba mamba nzembo Maison Mère. Ah, bon, toloba mingi te. Boya kaka ebele, boya ebele na Martyr, moto azanga te. Rendez-vous à ne pas manquer au Stade de Martyr. Wata aa na mposa contourner Stade de Martyr, 80 000 places na baplace bamisu bakoyoka concert libanda. Tosoutenir Héritier Watanabe à partir ya nani ya Okatanga. Leader satellite bio azala mpe wana, moto akofongola masolo na concert. Donc toza na mingi ya koloba te. Bafan ya Héritier Watanabe ya makila, donc 100% wenge biso nde na ndenge ya mosika. Bosimba mpe boyeba ke likasi esimbami epai ya ye moko servant monteur Maoludia, motema ya ye moko mama Dorine Kaseka. Concert oyo ya Héritier Watanabe oyo mutu nyonso abandaki kozela yango oyo le 25 décembre, yango ekomi pene. Vraiment ezalaka nde boye. Envoyer de l'argent, envoyer de l'argent depuis, envoyer de l'argent depuis l'Europe, le Canada et les États-Unis.